Bonjour YouTube, bonjour Mélénos, bonjour les amis de Prissy, bonjour ma famille, j'espère que vous allez bien et moi ça va très bien par la grâce de Dieu. Dans la vidéo d'aujourd'hui, je veux faire cette vidéo en lingala pour m'adresser à ma famille congolaise, ok? Et à toute personne qui comprend lingala, cette vidéo est pour vous. Et je vais juste relater le live de ce matin. Et parce que je sais que c'est comme ça on nous traite sur les réseaux sociaux que les deux Congos sont des champions dans le chocolisation. Ok, donc ici je veux partager les produits qui peuvent aider les gens qui ont les mamies. Alors, Ndekonangai, Mbote, Mbote et Nazope sa merci Mingi. Parce que Boza na kati ali bota nanga oyo ya Presse Louise pe bolanda kanga de temps en temps. Merci. Na lingina sa la vidéo oyo na lingala kasi bosi ka lingala nanga ite. Na za mungala te na ko se débrouillé kaka pour na pe sa information. Ok? Alors, ndeko nangai, sœur nangai, maman nangai, petite sœur. Ce qui yo oza mota choko ou bien osa la choko na kala otika elongi yo koma na bambata. Oza na ba far. Ok, ou bien ba far ezo ko bandayo. Na kacha video oyo nazo la ki sa ba produit nini e ko ki ko ede yo po na ko traiter ba far. Mais kasi ba produit oyo ezali disponible na ki tsa sate ezali disponible na comment vous appelez ça? Na Brazzaville te. Ok, na deux Congo ba produit oyo eza disponible te kasi na bandeko oyo bazo ya ko tuna kanga. Biso tozana Kinshasa to kosomba ba produit wana wapi nga na yebite ko tobo kosomba ba produit na yebite mais na ko conseiller bino soki bozana ba boutique ya ba chinois na Brazzaville to na Kinshasa bo fréquenter ba boutique ya ba chinois oyo bazo teka biloko lokola ba mafuta et tout ça bo tuna bango ba produit oyo na kotia kombo awa na kotia ba kombo na bango awa bokende kotuna bango soki bazana ba produit wana kasi boko somba ba produit wana epayi ya ba chinois parce que bango te bango ba chinois ou ba coréen parce que bango nde bazo sala ba produit vraiment ya kitoko na ko conseiller bino te bokende kosomba ba produit oyo na ba pharmacie na ba parfumerie na biso ya zando wana kasi bako tekela bino biloko mape bokende na ba boutique ya ba chinois bango nde bazo sala ba produit ya kitoko po na elongi parce que biso nete bato ya États-Unis tozo ko utiliser mingi ba produit izo uta coréen na ba produit izo uta chine parce que bazo sala bazana ba produit moko ya kitoko ba naturel ba niacinamide ba salicylic acid oyo izo bima na kati ya ba fruit naturel oyo bazo koteka ya mwana bomoni ke la plupart ya bato oyo bazana na États-Unis oyo ba comprendre li solo ya ko prendre soin de visage bato bozo mona bazala kacha a Europe o ba comprendre ndenge nini ya kozwa soin ya poso na bango ba changer ndenge ya kosalela bazali susu na ba carol light te bazali susu na ba skin light ba mbata ezalaki na bango esi esili bozo kama bozo tuna yo ba mbata esili ndenge nini tango muto azo ya kolakisa yo ki azo kosalela vitamine C pona kosisa ba mbata bino bozo croire te bokanisi eza mama ya kwen wana muta tekelaki ye mwali mwa boîte ya produit pour na silisa ba mbata na elongi te. Ok, conseil na kopé sa bino pe bo éviter ko somba ba kasi ba mwa ba boîte bazo teke la bino ya mike bato bazo balola ba produit na bandako na bango na ba cuisine na bango ba lobi oyo ezo uta poto ba sale yango na poto mwa produit ozo mona ezo silisa ba mbata na tango osale yango ozo kotela kaka makasi et à la fin ba mbata na yo eyili susu ya mabe koleka. Ok, donc na kacha video oyo na kolakisa ba produit oyo eko ko sale soki odui ba même produit te au moins simba ba kombo comme ça okene na ba kombo wana na ba par, na ba pharmacie o tu na ba kisi wana kasi eko oko somba ngo eko aider yo pona ko traiter ba ba mbata uzana ngo na ilongi. Ok, mais na ko banda avant na pesa ba kombo ya ba produit wana na ko banda na ko loba boy biso soki tozo kozwa ba mbata na elongi sur soki tozana ba far c'est parce que totia ka mafuta oyo etelisaka na moyi ba carolite ou ba skin light
tozo ko pakolango na moyi makasi toke l'école to pakoli yango toke zando te ye tozo lamba na sa moyi moyi nyonso wana ezo vukana na ba produit ya Carola et Rucho cha na elongi ezo vukana ezo ko dikisa biso nde yango ezo pesa biso mambata na ko banda ko loba boye ba mafuta nyonso oyo ba lobi mafuta etelisaka ezali ba mafuta ya ko pakola na pokwa na tongo boye olamuki luka kasi mwa mafuta mbila luka kasi mwa mafuta ya nguba oyo tobengi na lopoto l'huile luka kasi mafuta ya olive oyo tobengi na lopoto l'huile olive même ata huile oyo ya kolambela kawana c'est pas oyo kalengeli mbisi na simate avo kalengela ngo mbisi sachet wana etika la kawana koko dwa sachet wana otie na ilongi parce que l'huile ezalaka na vitamine E OK mais mingi na ko recommander moi mafuta mbila ko tia ebelete parce que eza moyi okende na ba course faut pas que partout okende bato ba yebake yo uchi opakola mafuta mbila OK okodwa moi quelques 2 ou 3 gouttes au chauffant on a les boko et puis au tien na elongi comme ça et protéger yo contre le soleil pona nini parce que mafuta ya mbila eza na oyo ba bingi vitamine E pona ko protéger elongi OK et lisusu na koloba na monaki na ba video ya sœur na biso si la na théâtre moko bazalaki ko sala publicité ya salon ya soin de Garnier si je ne me trompe pas si nazo ko bunga na te na monaki mais comme déjà ça fait peut-être 2 ans na talaki théâtre moko azalaki ko sala publicité akena ko somba ba produit na maison ya Garnier bazalaka ba soin kuna bazote kabiloko kuna maison wana ya Garnier oyo se représente na Kinshasa boke ko kende kuna boluka oyo ba bengi la vitamine C bosombi vitamine C pe na sima bosombi la crème oyo to bengi la crème solaire crème wana eko protéger yo contre le soleil pour que tango ko traiter ba mbata na yo ba far na yo ozwa lisusu ba far ya sikate oyoki so naye nazo se rappeler te ezalaki na quelle commune vraiment je me rappelle pas mais na comme na talaka ba théâtre belé ya sila mokolo na ko tomber lisusu na théâtre wana vraiment je ferai une vidéo tout de suite mais je me rappelle pas pona bato ebino bo talaka ba théâtre sila je crois que fobo yeba si bozo se rappeler vraiment fobo yeba na ville nini mafuta wana ezali nani maison wana ya Garnier ezali OK boko somba vitamine C parce que vitamine C ezali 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 kola serum ya vitamine C eza makasi mingi pe kitoko mingi pona bato yo bazana po oyo elimba pe ekolongola bino batache soki ba far na bino ou bien ba mbata uzana ngona ilongi eza nango ya mingi te eza ya makasi te vitamine C nde akozala moninga na yo banda ko salela ka vitamine C otie mafuta pona hydrater pona yo et puis na journée bakisaka crème solaire OK se protéger somba ata moi parasolaire soko zo kende wenze otie ke moi parasolaire pour se protéger OK comme ça ozwa lisusu bambata esikate comme ça na pourquoi soko zongi soko za mota choko o continuer na bachoko na yo soko lingo cheka choko carrément na pourquoi lisusu bakisa vitamine C na yo na nzoto et puis kende kulala OK voilà produit ya liboso na kolakisa oyo ekoko silisa amine eloko msusu na lingina bosa na eza oyo soki yo za deja na elongi ya bambata yeba ke produit ezalite na mokili oyo ekosilisa yo bambata na elongi pona nini parce que soki elongi si ediki ediki soki elongi si ebebi na bambata ya ebele ebebi deja OK oko kosala mwa façon pona ko rattraper po mais pona koloba ke traitement oyo kosilisa bambata eza lokuta bato bazokosa bino soki bazoyebisa bino te bato bazokosa bino produit oyo ekoko silisa mbata libelela eza te produit oyo eza ya mbata eza produit soko obandi kopakolango obanda kopakolango jusqu'à mokolo yo nzambe akobenga yo ni kote okotika yango
Mais ce que pakoli au moins que bambata et s'effacer moi et longue comme moi bien au lobby ah oh naza na ligne na sala li sous sur côté na tiki nanga ba choko bambata nanga pe sili na tiki traitement wana tango kaka o tika traitement wana semaine na liboso kaka yami bali yami sato bambata na yo e ko zonga ndenge zalaka ce que zalaki moto zalaki ko se protéger te tango zalaki ko sala traitement bambata o ko mona bambata e ko mi bakisa malisusu ya makasi ya minene ya mabepenza. Ok, yango wana na lingaki na yebisa bino ki il faut bo yeba traitement ya bambata ezalaka nango te. Traitement ya bambata eza te. Traitement soko zana bambata oza nango libele la. Ok, traitement oyo eza traitement a vie. Tango obani ko sale la ba traitement oyo nga nazo la ke sa. Eko zala traitement a vie. Eko si la, e obana ko utilize kango peut-être une fois par semaine. Oko ko zwa mwa pose à deux semaines, mais après, il faut zonge la lisusu parce que soko tiki libele la, bambata na yo o, eko zonga. Yango wana tozo senga ba mama, to tika tio kwa makasi. Bo sala, soin de la peau, oyo, to bengi na anglais, bo sala, brightening, lingala. Donc, bo tia oyo to bengi na lopoto clarté na poso na bino. Ok, bo sokola mwa ba savon ya bien, ba savon noir, ba savon comment on appelle ça, ba savon noir, ba savon savon noir, savon mekako po na kopé sa clarté na po na bino. Ok, ba savon détol oyo eza na mwa ba kisi na kati eko aide po na poso ezwa clarté. Ok, ça vraiment beau éviter que ça la choko ya makasi puisque kuna na ba deux Congo ba moyi ezali makasi sinon te bambata boko banda koza bambata et puis soki ozali moi jeune fille nani okoki si 30 ans te le kinangai na zako tia oyo na lobaka ngo mingi awa na chaîne na ngai soko zana ni na 30 ans te tika tioko ya makasi kende na oyo ba bengi clarté soko za moto wa mwindo banda ko pakola ba mafuta oyo eza lokola na ba vitamine C na ba niacinamide emema clarté na poso na yo tika ba kisilo ba mafuta lokola ba skin light ba carol light je sais pas ba mafuta ngo pe komi belé ba popo tout ça botika bo wana parce que ba mafuta wana ezo bebisa bato bilongi bazo tia ba produit e belé na kati soko pakola ngo suka nango e dikisi yo elongi. Ok, tolingi to mona mwasi nyonso abima lailai me lailai yango na bambata bato mususu bazali na libanda wa bakoki ko tia bakoki ko kende wenze son makeup te il faut kaka ba tia makeup pona ko kanga bambata wana est-ce que wana ezavite posope fo epemaka poso fo epemaka mikolo mususu obimi na yo son makeup osali mwa crème solaire na yo na ilongi obimi oke bandela na yo mokolo mususu omoni ozo kende mwa place a kafu o tie mwa makeup omoni donc produit ali boso oyo to bengi awa na États-Unis tretinoïne retinol iza na deux combo tretinoïne ou retinol produit wana retinol wana oyo eyakaka na ba pourcentage na ko recommander bino bozwa pourcentage ya moke hein bo banda na 0,025 oyo ezali 0,025 pourcentage moko vraiment ya moke e ko mema mindondote. Ok, soko za na mafuta oyo luka moi crème à la vitamine C ou bien crème à la vitamine E hein mafuta à la vitamine E lokola mafuta oyo eza à la vitamine E. je mettrai la photo nakotia bilili comme ça bon mona bien oyo eza à la vitamine E concentré. Ok, okoko vugisa ngona oyo otie na elongi pona o traiter bambata na yo ozanango. Ok, yango eyakaka na pourcentage tâche et en 0,025 0,05 et puis 0,01 au yonga na yebi mais après bato mususu bakoko consulter ba docteur soki bozana ba États-Unis awa ou na ba Europe kuna bokoko consulter ba docteur bakoko komela bino oyo ya pourcentage vraiment ya vraiment. Ok, et OEP eza yango. Ok, tretinoïne retinol OEP eza yango. So
bakisi oyo e yakaka pe na ba serum, ok, compagnie oyo ba bengi lokola le ordinary eza batonyo mingi bo ba bato basalaka ba soin de visage ba yebi compagnie oyo ba bengaka le ordinary boko ko somba ngo na ba Europe kuna, ok, oko ko somba ngo, ok, e yakaka na serum, ok, eza na Paula Choice, Paula Choice e yakaka pe na ba serum ou na ba crème. Eza pe na Good Molecule aza nango pe na yebite soki wo yebi kompani ba bengi Good Molecule baza nango pe baza na ba retinol. En tout cas retinol ezo te kama na ba produit mwa mingi na ba kompani mwa mingi, ok, soko dwi telefone na yo okomi komo na kokoma wa retinol okomona ekotinda yo kote bisika nini yo kosomba retinol soko za muta Europe, ok. So produit mosusu na ko lakisa na kacha video oyo na sina salaki video na produit oyo na lopoto. Oyo eza produit moko eza composé na azelaic acid, kojic acid, niacinamide acid et tresamicide acid. Oyo eza composition moko ya kitoko. Donc oyo eko ko remplacer retinol na yo. Ok? Soko za okoko zwa oyo te ozwi oyo. Okoko utilize oyo comme retinol parce que composition nango eza composition moko ya kitoko ekopesa yo poso vraiment lisse. Mais quand je dis lisse là, na ebite lisse na lingala balobaka ni, c'est-à-dire poso na yo ekozala lokola poso ngolo ezo ko briller eza na éclat et en bonne santé, ok. Et tango okobanda ko utilize biloko ba kisi oyo bakisi oyo etelisaka lokola bozo mona ngai te. Soko ozo mona ngai ya kotela boye, eza parce que naza mutu ya poso ya kotela. Ok? Naza mutu ya poso ya kotela. Na pakolaka mingi, ba mafuta oyo to bengi exfoliant, yango wana na bimaka ya kotela mingi na ba zekran boye. Ok? Me soko moni nga na miso, bato ba yebinga, eza pena ba kongole, na ville nanga wa ba mona kanga na musala nanga tuzana ba kongole kuna ba mona kanga soko talinga naza muta chokote. Me soki na yena tela wa ezo la kisanga ke naza mutu akotela makasi naza kaka vraiment mutu ya chokote, ok. Kaka bato ba yebinga batala kanga wa bako comprendre ke na sala ka mwa ba soin et tout ça, mais sinon naza mutu ya chokote, ok. Na pakola ka ba mafuta oyo e memisaka clarté na nzoto yanga yangwala womona ke nazana eclat mingi ebana makolo nanga si elongi nanga eclat eza mingi, ok. Et chaque fois soki na baisser ba traitement omoni pe éclaté et diminuer et tout ça. Donc ba produit ya ko salela oza in and out, ok. Ozo salela ozo take break, ozo salela ozo take break et puis ozo protéger nzoto na yo contre ba moi, ok. Ko lata mwa ba manche longue, ko tia mwa ba parasoleil ba lunette pona ko se protéger pona moi, ok. Donc ba produit mi ba le yo ko sangisa te parce que soko sangisi ekozala c'est trop parce que bato mususu ba mama mususu to zaliawa bozali na ba peau sensible, mais boyebi ce que ça signifie peau sensibilité. Na ko landela bino rigueur pona wana te parce que ezaka compliqué. Biso bato mususu to joie chance te ya ko kende l'école musika pona to comprendre makambo nyonso. Na ko zwa bino en rigueur te, na lobi kaka ko sangisa mi balé oyo te parce que soko sangisi mi balé oyo ekozala ebele na poso na yo ekoko memela yo ba makambo mususu ko dikisa ko bimisa ba bouton pamba parce que produit ekomi makasi. Donc na entre mi balé pona moko na ko tia ba photo na biloko oyo nga nazo lakisa awa, ok, pona ko aider bino et tout ça. Alors je répète encore, ba produit oyo ezaka disponible na bato oyo baza na ba poto. Bato oyo baza na la poto l'Amérique, Canada, bino boko kozwa facilité ya kozwa produit oyo. Lokola na uchu lo bana ebandeli. Soko za na kin vraiment, je suis désolé na yebi esika nini okozwa ba produit oyo te. Soko za na Brazzaville vraiment je suis désolé na yebi esika yo okozwa ba produit awa te. Mais kasi soki boza na ba ninga na ba poto na ba États-Unis, ba ninga ou ba parents, kasi boko ko singa de temps en temps ole batinde la kabino ba $100 boko ko singa ba sombe la bino ba produit batinde la bino puisque enakin na yebi ke ba
comment on appelle ça, bas agence de colis, côté batine de la kaba colis, et ça est belé. Ok? Au lieu au singa, ndeko atine de la yo 100 dollars, ou au singa ndeko, assombe la yo ba produit oyo, atie lio na carton, akangeli yo, et atine lio na kini, pe na ba crème solaire, ou yambi angoku na, pe au bandi ko longola bambata, et tout ça. Rappelez-vous que Eza ba produit, il faut crème solaire. So ko mo olingo yeba elongi yaba produit oyo, il faut crème solaire. Nazo beta sete na crème solaire. Nazo beta sete na crème solaire. So ko yebi crème solaire te, na ko sala exemple photo awa ya crème solaire ndenge nini ezalaka. Ezali mafuta oyo, ezo ko protege yo contre ba rayon solaire. Ok? Et ba ingredient oyo ba sale laka la crème solaire et tretakape ba tache. Yango wana nazo insister nazo beta sete ba ndeko na ngai bo salaka crème solaire bo protéger bino na ba tache e oyo kuya ya sika. OK, même si oza mota chokote, même si oza mota ba produite bandaka ko pakolaka ba crème solaire, parce que c'est très important, parce que crème solaire e ko éviter pe o nuna mbango. OK, so ezana bato mosusu bazo ko traiter ba tache na bango na ba produit fait maison oyo to bengi ba astuce na lopoto oyo bazo vugisa ba turmeric ba miel et tout ça bazo tia na elongi ba produit wana ezalaka bien bazo tia ba citron et tout ça ba produit wana ezalaka bien et traitaka mais il faut ozala na patience et belé et traitaka mais ceux qui ba far ou ba mbata eza ya makasi ba produit wana eko sale lokoti wana eza ba produit na bato yo azana ni na mbatate atiki na yechoko alinga récupérer pour na ye naturel ninga zalaki na lera kala alikani na biloko ya naturel mais soko yo oza moto ya ba mbata ebele okene na ba biloko naturel wana eza pertant eza vraiment pertant il faut consulter ou soit au consulter dermatologue aide yo pour na kolongola pour na kopesa yo un traitement Eko sala ba mbata na yo mwa façon. OK? Yangwana zo beta sete to sala effort to éviter ko zwa ba mbata na elongi. Lelo toza na 2024 bu toza na ba video ebele bazo la ke sa ndenge nini ya ko se protéger nzoto tango yo soki ozo ko sala choko bazo la ke sa biso ndenge ya ko protéger nzoto contre soleil. Lelo to yebi ke si to zwa ka ba mbata, si ba mama na biso bazo ka ba mbata ou ba sœur na biso bazo ka ba mbata, c'est parce que bazala ki ko tia ba mafuta na moyi. Voilà pourquoi na bandela ki na yebandele ko pesa ba conseil que bo éviter ko tia ka mafuta oyo etelisaka na moyi. Biloko oyo etelisaka eza na butu. Ba traitement oyo elongola ka ba far eza ya ko tia na butu. OK, alors j'espère que na se débrouiller bien parce que vraiment je ne parle pas trop lingala trop souvent. J'espère que eko aider sœur nanga moko azana kwena ekuna atalaka nga me azo comprendre makamu nazo lobate. J'espère eko aider juste pour porter un plus, juste pour nous éviter tozwa bambata ya sika. Mais tout ça là batte na biso tout ça là na batte kitoko sans bambata c'est possible si tozo se protéger contre le soleil. Alors nga na kotika bino soko zana question pardon comment question comment en français pardon comment en lingala te parce que après ça sera compliqué pour tout lire. OK, soki ozoye bana kokuma français te benga mwana akomela yo question e na sima na ko yaka ata na anglais soko yobo koma anglais na yebi ke bato mususu ayebi ko koma lopoto te mais ayebi ko koma anglais ata na anglais o komi question na yo na anglais na ko yana sima na ko aide yo soko zana question soko zana bana na ndako pesa bana telephone batike la yo tout lobela bango oyo yo lingi question nini olingo pose nga ba pose le yo e nga na sima na ko yaka na ke na ko répondre pour na aide bato yo bazo comprendre le potote. Alors nazaliawa naza sœur nabino nazaliawa naza mwana nabino nazaliawa naza grande sœur nabino toza ensemble vidéo ezalaki juste pour na ko aider boyo bazo yeba te nini akusala parce que bambata eza trop na elongi parce que bambata ebandi kozwa bango na elongi tout ça.
Alors, je vous dis des gros bisous et comme promis, na ko tia bilili pour na botala ba produit ninga na ucho laksa na kacha vidéo. Alors, merci beaucoup et on se retrouve à très bientôt. Bye.